Alléluia. Gloire à Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, nazali kotonda so nzambe oya tonda bolingo wazali malamu mingi pona tango oyo aleki na kopesa ngai na yo. Ezali hasard te potengana yo toko koma sona moma oyo mezali obelese ngolo pe mawana nzambe otobina kozwa lisusu na tango oyo. C'est vrai, mingi na tango oyo bazali bibembe, mingi na tango oyo bazali bisika ya pasi, menga na yo ezali ngolo monene oyo nkolo aleki na kopesa ngai na yo pote toka kokoma na tango oyo. Lelo ezali mokolo ya mercredi, à partir de 20h lolenge toyeba na kokanga liboso na nkolo ke chaque mercredi esengeli na biso kozala na culte. Ezali culte oyo esengeli toyeba na korespecte lolenge toyebaka na korespecte baculte ya dimanche. Engagement nyonso tosalinga epai na nkolo oyo tozali kosala mpona nzambe eselingi tosala yango vraiment de bon cœur, eselingi tosala yango vraiment avec zèle, tosala yango avec confiance koyeba ete nzambe oyo asondaka mitema ayebi mitema na biso, ayebi lolenge nini tozali komona kopusana liboso na ye. Eloko ya moke ezali te, eloko ya monene ezali te, mais pas na nzambe atalaka mingi oyo ezali notre fidélité. Muto azali fidèle na oyo ya mike, azali pe fidèle na oyo ya minene. Alors soki nga nazozala fidèle te na oyo ya mike, nkolo azali kolobana na kopesa oyo ya minene. Nakanisi nga na yo tanto tozali kozela de grandes choses oyo nkolo abongiseli biso. Mais pour tozwa ba grandes choses esengeli na biso kobanda kozala fidèle dans de petites choses. Alors ezali ya motuya. C'est pourquoi qu'on négligeaka eloko moko te oyo ezali ya nzambe. Ata babengi yo na jeûne et prière, moto azalaka fidèle ayebaka toujours na ko se présenter. Ata babengi nga na veillée, moto azalaka fidèle ayebaka toujours na ko se présenter. Donc ozala fidèle ezali moto oyo azali digne de confiance. Bien-aimé dans le Seigneur, nakanisi le 26 août, naibaki na ko présenter message le même jour à mercredi que oyo aza na matoi ayoka oyo molimo santo azali koloba kati na lingomba. Ngai na yo esengeli matoi na biso ezali kofungwama. Soki nga na yo toyoka malamu te na molimo kosenga te vraiment nkolo fongolanga matoi pote na banda koyoka mongongo ya molimo santo na koma na compréhension na oyo nkolo azali kobe na kolobelanga mokolo na lelo. Alors temo ezali très importante, ezali pote kolamusa susu ngai na yo komitala malamu kati na biso quel est l'état d'esprit oyo tozali na yango, eloko nini oyo ngai esengeli bana korectifier kati na bomoi na ngai. Et yango teme tokoyeba na kokontinue mokolo na lelo, mais avant toute chose na kosepela ngai na yo togumba mitu toyeba na kobondela nkolo. Yango toleki na kokanga miso na biso mpona kokumisa nzambe. Yesu ajali awa, Yesu ajali awa, Yesu ajali awa na biso ya solo. Yesu ajali awa, Yesu ajali awa, Yesu ajali awa, ejali ya solo. Alleluia, Alleluia, Alleluia na o Yesu mwana nzambe. Alleluia, Alleluia,
Alléluia na Yesu. Biso toko sepela, biso toko sepela. Biso toko sepela na Yesu ya solo. Biso toko sepela, biso toko sepela. Biso toko sepela. Ejali ya solo. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Alléluia. Alléluia, Alléluia na Yesu. Yesu mwana Nzambe. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Molimo mo santo ajali, molimo mo santo ajali. Molimo mo santo ajali na biso ya solo. Molimo mo santo ajali, molimo mo santo ajali. Molimo mo santo ajali, ejali ya solo. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Oh Yesu mwana Nzambe. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Nakutani na Yesu, nakutani na Yesu. Nakutani na Yesu nazwi bomo yas. Nakutani na Yesu, nakutani na Yesu. Nakutani na Yesu nazwi ejali ya solo. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Oh Yesu mwana Nzambe. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Biso toko monaye, biso toko monaye. Biso toko monaye na lola ya solo. Biso toko monaye, biso toko monaye. Biso toko monaye, ejali ya solo. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Oh Yesu mwana Nzambe. Alléluia, Alléluia, Alléluia na Yesu. Encore une fois, Seigneur, nous te disons merci. Papa na nguya nyonso, Papa likolo na nyonso, Nzambe monene, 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 kombo na yo ekumisama. Elikia basanto, ezali bobele yo nkolo. Merci nkolo, na nyonso yo zali koyeba na kosala kati na bomoi na biso nkolo. Merci Seigneur pona tango kitoko eleki na kopesa biso nkolo, pona susu ko participer na culte ya mokolo na lelo le mercredi. Seigneur Nzambe na nguya na ibete yoza na biso elongo nkolo. Kolo na nguya nyonso, fongola matoi ya moko na moko na biso nkolo. Pesa biso matoi ya molimo pona koyeba na koyoka oyo yo ozali koyeba na koavertir biso kati na lingomba nkolo. Et surtout Nzambe, ce qu'il s'agit ko se repentir, toko ko se repentir Nzambe. Papa lobela moko na biso, tozala lokola bakufa matoi te, tozala ba oyo bakufa misu te, o bazali koyeba te sikani bazali kokende Nzambe. Nango papa nazali kobana kosenga yo Nzambe, lekana kopesa révélation na mwana na moko na moko nkolo. Lolenge maloba na lobi ete moto ya zangi révélation
Quand le peuple n'a pas de révélation, n'a pas de vision, Seigneur, c'est un peuple sans frein. Oh Nzambe na nguya ezala lolenge wana te pona libota na yo pona moko na biso nkolo. Nzambe sunga biso pesa nkolo, fongola matoi ya molimo, fongola miso ya molimo, fongola mitema na biso nkolo. Nzambe na bomoi toyamba message oyo nkolo, chaque message oyo ezali koyebana ko fongola bongo na biso, chaque message oyo ezali ko avertir biso nkolo, toyamba yango malamu, toka ko comprendre yango, et surtout toka ko sala oyo ezali koyebana ko senga biso. Kombo na yo kumisama ozali malamu, na tiki nyonso na maboko na yo, ngai nazali mobelese molobeli ya pamba Nzambe. Molemo santo leka ko simba nkolo bomoi na ngai oyo na koloba Nzambe ezala oyo kotonga na ba oyo bakoyoka yango nkolo. Dinamize nkolo oyo ezali maloba na ngai Nzambe. Nkolo yo zala sima ya maloba na ngai pe leka na kosala ya kokamwa na ndeko nyonso moko na moko akoyeba na kolanda message oyo nkolo. Ndeko moko na moko azali kolanda message oyo Nzambe. Papa lekana kosunga ye, lekana kolobela ye, tokota tobima te lolenge tokoti, mais tolekana kobakisa 1 plus 4 na bomoi na biso. Na tiki nyonso na maboko na yo nkolo, okumbama na yo ozali malamu. Na nkombo na Yesu Kristo tobondeli bope tolobi amen. Gloire à Dieu, bien-aimé dans le Seigneur. Nzamba pambola yo, Nzamba mona yo, yo oyo na ntango oyo tiki soki misalani ozali kosala o se connecter pona kolanda biso mokolo na lelo lisusu. Nzamba sunga yo penza, Nzamba mona yo, Nzamba pambola moko na moko oyo azali koyeba na ko respecter temps oyo yo totiaki ya culte na biso ezali culte leki malamu. Bito respecte kango biso nyusi tokota nzela moko lolenge na kotaki koloba ete tozala négligente na ba petite chose, tozala négligente na ba faible commencement, mais tozala ba oyo tozali fidèle. Nzambe a récompensaka ba oyo bazali fidèle. Lolenge Yesu Kristo alobi ete oyo azali fidèle na oyo ya mike akozala pe na fidèle na oyo ya minene. Mais soki toza fidèle te na oyo ya mike nani akopesa biso ya minene oyo tolingaka tozwa. Toujours po te moto amata abandaka nanu na moke. Yango nkolo azali kobana kobenga biso na fidélité. Tozala lolenge lisese ya talent. Ya ba talent nkolo azali kobana koloba ete bon et fidèle serviteur, entre dans la joie de ton Seigneur. Tikete mokolo wana nkolo ayaba na biso ba serviteur malamu oyo tozali kosala vraiment oyo nkolo abengi biso tosala. Ko négliger te ke pote nazwaki kaka talent moko, ko négliger te ke pote nazwaki kaka 2 talents. Non, Nzambe apesi moto na moto selo ba capacité oyo azali na yango. Nayebi te biso nyonso kati na corps ya Christ moko te azangi talent, moko te azangi don, toza na yango, mais esengeli toyeba na kosalela don oyo nkolo atie kati na biso, toyeba na koservir na yango. Tozala te lokola oyo azwaki kaka talent moko ake kokunda yango, mais tosalela yango bien aimé. Nzambe asepelaka na moto oyo azali fidèle azali moto oyo azalaka moto oyo asalelaka ndenge makambo lolenge basengi ayeba na kosala. Moto azali digne de confiance. Soki Nzambe abengi nga na yo pote toyeba na komema sango malamu pote tosalela ye, puisque apesi biso confiance. Bien aimé dans le Seigneur, esika ezali yo yeba ete Nzambe apesi yo confiance. Azana confiance na yo bien aimé, yango abikisaki yo, yango abengaki yo bien aimé. Tozala na confiance na Nzambe, tozongisa fidélité oyo alakisi biso tozongisela ye pe yango na moke
moke oyo azali koyebana kotia na maboko na biso. Molinga mikati na Yesu Kristo ndenge nalobaki liboso ete lelo nazali kolobela toujours na baeglise ya Apocalypse. Nazali toujours na thème wana ndenge nalobaki dernièrement que le mot oyo ezali koyebana ko répéter na kati na les 7 églises ezali oyo aza na matoi ya koyoka. Est-ce que quelqu'un azali koyoka ngai? Quelqu'un azali koyoka mongongo ya Molimo Mosantu? Yango bazali koloba so aza na matoi ya koyoka. Ayoka oyo Molimo Mosantu azali koloba kati na mangomba. Jusqu'aujourd'hui, kino na mokona lelo kolo azali koloba pe azali kosala. Molimo Mosantu azali koloba. Kokanga motema te yoka mongongo na Molimo Mosantu. Kokanga motema te naïba na ko se repentir tango Molimo Mosantu azali ko reprocher ngai de quelque chose on azali ko bana ko sala ya malamu te. Alors ndenge na ko kotalisa biso les 7 églises ya Apocalypse ezali panorama oyo nkola azali ko bana ko mona kati na l'église. Très souvent lo lenge biso to monelaka ezali lo lenge nzambe azali ko monela te. Yango esengeli na biso tozala vraiment na écoute ya Saint-Esprit tango nazali koyeba na koyoka message Seigneur olobeli ngai nini na se na oyo ndeko na ngai azali koyeba na kotransmettre olobeli ngai nini na se na yango. Est-ce que il y a quelque chose ozali ko reprocher kati na ngai? Il y a quelque chose où on a besoin de se repentir pour te ngai na yo tozali na etumba kati na mokili oyo to bunda etumba malamu yango ezali deuxième mot oyo ezali ko se répéter na les 7 églises. C'est ko azali ko sukisela ngo que celui qui vaincra oyo akolonga e ba promesse ya kitoko ezali pri kitoko oyo nkolo abombeli ngai na yo. Mais esengeli na ngai no tant que tozana mokili oyo ezali etumba tosukisa vi na biso malamu ezali etumba ti toza kati na mokili oyo l'ennemi akoluka longola ngai na yo na nzela. L'ennemi akoluka longola ngai na yo na position oyo nkolo atie ngai na yo. Mais ngai na yo to tenir ferme, to garder la foi, to garder l'évangile, le lenge tebeki na kozula yango ndengi bazali koba na koloba le lenge église ya Philadelphie oyo nkolo ayebeki na kokumisa bango bayebaki na ko garder l'évangile, ba garder la parole, ba reniaki nkolo te kino na suka. Tozala te le lenge ya église ya Sardes oyo ba gardaki l'évangile te. Ba na continuer ko sambela si mais bazala ki sous na foi te puisque la foi est vendue na évangile. Na oyo nkolo asalaki po na biso. L'évangile ezali ete Yesu Kristo akufaki po na masumu na biso, akundamaki pe asekwaki le 3e jour. Et na sena évangile oyo nkolo oyo tozali kondima nkolo tozali koyeba na kosidentifier na Yesu Kristo na kufa na ye. Donc kibomoto na biso ya kala, vi na biso ya kala, masumu na biso to kundamaki na Yesu Kristo to kundamaki na Yesu Kristo pe to sekwaki na ye elongo ne kulusu nde toyepa pasteur to bakamaki na Yesu Kristo. Ngai kula ya kala yo osike ezali yo ozalaki moto ya kala obakamaki ne kulusu na Yesu Kristo. Le vieil homme, au Bible, le vieil homme. Donc, moto ya kala, abakamaki ne kulusu, akundamaki ne kulusu. Et wanto zili ko bana kose kwa lolenge Yesu Kristo ase kwa ki na vi ya nkembo, na vi ya sika. Oyo ya sika to komi na yango kati na nkolo. Alors na vi ya sika o to komi na yango, esengi surtout marcher to za la ferme kino na suka. Moto moko te a dévier attention na ngai na yo na oyo nkolo asali kati na biso ya le bito garder la foi tina suka. Eza question komona te mais eza question kondima. Le lenge so Christ alobi
esengo na oyo amoni te me andimi nga na yo tomonaki te me tondimi ete Yesu Kristo azali nkolo tondimi ete tokundamaki na ekulusu tokundamaki na Yesu Kristo pe tosekwaki na ye elongo toseyabaki na kosidentifie na ye totambola tozala ferme na baconviction oyo Bible ezali koba na kopesa biso ezali réel ezali une réalité oyo Bible ezali koba na koloba na biso bien aimé dans le Seigneur tokomi na bomo na sika alors nkolo azali koloba na lobela ngai na yo tofongola matoi na biso toyoka nini kolo azali kolobela biso lelo na bolingo na Nzambe pe mawa na ye toyeba na kozwa église mosusu ya suka église ya suka pendant l'Apocalypse balobi l'église ya Laodicée na Apocalypse 3 14 ti na 22 kona balobi na biso écrit à l'ange de l'église de Laodicée. Voici ce que dit l'Amen, le témoin fidèle et véritable, le commencement de la création de Dieu. Je connais tes œuvres, je sais que tu n'es ni froid ni bouillant. Puisses-tu être froid ou bouillant? Ainsi, parce que tu es tiède et que tu n'es ni froid ni bouillant, je te vomirai de ma bouche. Parce que tu dis, je suis riche, je me suis enrichi et je n'ai besoin de rien. Et parce que tu ne sais pas que tu es malheureux, misérable, pauvre, aveugle et nu. Je te conseille d'acheter de moi de l'or éprouvé par le feu, afin que tu deviennes riche, et des vêtements blancs, afin que tu sois vêtu et que la honte de ta nudité ne paraisse pas, et un collier pour oindre tes yeux, afin que tu vois. Moi je reprends et je châtie tout ce que j'aime. Et donc du zèle et répands-toi. Voici je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Celui qui vaincra, je le ferai asseoir avec moi sur mon trône, comme moi j'ai vaincu et me suis assis avec mon Père sur son trône. Que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises. Amen. Que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises. Quand tu as la Bible bien aimé, ce que vous allez la Bible, bapôtre baloba na kati na Bible, papa aloba, Yesu Christ aloba, molibo mo santo aloba, pe azo continuer koloba, kino amokona aloba continuer koloba. Et ce qui est dans la Bible, omoni keloko wana papa mutalobi yango. Sala attention à yango. Parce que même l'ennemi na Bible aloba. Oya kende ko kosa Ève maloba wana maloba qui ce n'est pas Dieu qui a parlé, mais c'est l'ennemi. Satan mutakende ko loba pa ya Ève. Yango bien aimé dans le Seigneur, bisika ebele na kati na Bible komona l'apôtre Paul alobi ezali ngai munalobi parce que j'ai l'esprit du Seigneur aussi, mais ce n'est pas le Seigneur. Ici comme ça c'est le Seigneur. C'est le Seigneur a dit. Donc il y avait aussi des opinions oyoyo bapôtre balé ko pesa. Mais tant qu'on a nazo tanga na yo que papa alobi. Fona zwangu dans le sérieux. Tant on a nazali ko tanga na yo ki Yesu Kristo mutalobi. Fona zwangu dans le sérieux. Ce que nazali ko tanga molimo mo santo alobi. Fona zwangu dans le sérieux. Alors les 7 églises kuna le Seigneur Jésus lui-même azali ko tambola kat na mangomba. Azali ko pes koloba na église de Dieu yemoko. Donc ezali loko tozwango na sérieux
à partir na de enkuna na chaque église na yeba reproche nini oyo nkola asalaki bango. Est-ce que nga naza na se na makambo yango to nazali te? Nkolo aleka na kosunga ngai na yo po te nako koyeba mon état spirituel et en quoi je dois me repentir, bien-aimé. Ezali eloko ya motu ya bien-aimé, tozala lokola David alobaki, oh Dieu, sonde-moi et connais mon cœur. Mais quand nga peyeba motema na ngai, regarde si je suis dans la mauvaise voie, conduis-moi dans la voie de l'éternité. Ezali eloko ya motu ya nga na yo, tantôt naza na nzela deja ya kobunga, si nabimaki na nzela na nzambe, alors ezali eloko ya motu ya le Saint-Esprit akwa kolobela ngai yoka mongonga molimo mosantu. Kokanga motema na yo te lolenge bana Israël bakangi mitema na bango na désert pe bakomaki te. Soki ngana to ya kobima tokeba bien-aimé tozonga na makolo na nkolo. Enseignement ya mabe ebimisaka bana na nzambe na voix oyo nkolo abengeli biso. C'est pourquoi ezali très important ngana yo toyoka mongongo ya molimo mosantu to oni nazali kolobela ngai pona kozongisa ngai na yo na nzela. Alors, l'église à la Odyssée, alors, tant que tangi le panorama et les sept églises, il y a des églises où ils allaient opposer Mokona Moussous. Ce que église à Éphèse, na église à Thyatire, bazali opposé na Eloko Moko. Opposition à Bango Zali Nanini, église à Éphèse, azalaki ko éprouver ba faux prophète. Et tout ce monde en kolo lolengeni na kumisi bango ba faux apôtre. Kola kumisi église ya Éphèse pona yango. Bien aimé, lelo oyo biso tokoma kaka oui, oyo nyosa koloba oui, tozo baté pe tozali ko bana ko bunga. Mais église Éphèse ba yebaki la ko prouver, kola bikende tu as éprouvé des faux prophètes. Au monde bon bazali faux. Kola sepeli na yango. Mais église ya Thyatire yekuna aza ko éprouver te ba serviteur. Oyo nyonso ko ya ndimi to moni yekuna aza ko accepter kola aza ko reprocher église ya Thyatire bazali ko accepter Jézabel a enseigné azali ko mema peuple de Dieu na fornication. Jézabel azali moko ya bashi oyo mwasi aka oyo azalaki na ba prophète na ye ba prophète de Baal na ba starté oyo basalaki basalaki compétition na Eli. Alors molimo ya Jézabel ezali molimo ya ba faux prophète na ba faux prophète ba faux serviteur. Alors biso tozako mokolo na le tozako éprouver te tozako accepter mingi tozako accepter pe tozali ko bana ko bimana voir ensemble. Alors faut est-ce que tu bana ko keba tango ye otali église ya Sardo na teyaka dernièrement na église à Philadelphie baza pa aussi en opposition bango mbale. Église à Sarde aza ko garder parole te aza ko garder l'évangile était première prédication. Église à Sarde penkolo a reproché na yango. Mais église à Philadelphie azali ko garder parole a renier kombo na Yesu Christ te bango mbale opposition ezali. Alors église oya Philadelphie église oya Laodicée baza opposé bango bale na église ya Smyrne. Tango yo tozotanga église ya Laodicée balbi na biso nkola azali koloba ete ozali kokanisa ete ozali riche mais ozali pauvre malheureux. Ozali pauvre malheureux. Église ya Laodicée atiaki confiance na bozuna. Mais l'église a Smyrne kuna baza kotalisa biso eloko mosusu. Église a Smyrne na D9A baza koloba ezali église oyo nkolo a reproché ki yango te. Balobi na église a Smyrne ete baza koloba na église a Smyrne ete na yebi ba tribulation na yo mitungisho ozali na yango. Pe na yebi grande pauvreté église wana ezalaki na yebi souffrance na yo pe grande pauvreté. Église oyo ekambamaki na Polycarpe azalaki moko ba disciple ya apôtre Jean.
Alors église oyo bazalaki na ba tribulation, bazalaki na souffrance, bazalaki na pauvreté ya makasi église oyo. Mais Nkolo alobi pourtant tu es riche. Mais église ya Laodicée balobi yango moko balobi toza riche, mais Nkolo alobi azali pauvre, malheureux, ni bolumbu. Donc les églises moko ya mawa. Alors, et là on a le oyo na oyo tali richesse. Bien aimé dans le Seigneur, tokeba mingi puisque lelo oyo mingi tozo kokanisa ce qui vit nanga eza malamu to naza na ba faire naza na bozwi nazo kanisa ete yango nde nazo kanisa kezali naza pe bien spirituellement. Nous devons faire beaucoup d'attention à ça. Kokazete ce qui m'a faire nanga za ko prospérer nazo kanisa ete spirituellement pe naza bien. Non, bien aimé. Tala église ya Laodicée ndenge Nkolo azali koloba na bango. Tu dis que tu es riche, mais tu es pauvre. Alors une personne peut avoir le bien du monde, le bien matériel, mais pendant ça, elle est pauvre puisqu'elle n'a pas de richesse spirituelle. Une personne est la pauvre aussi, et pendant ça, elle est riche puisqu'il a de richesse spirituelle. Alors, et loko eboso foto tsak sans avis nabiso de richesse spirituelle. Un homme spirituel, ce n'est pas puisqu'il est pauvre, ce n'est pas puisqu'il est riche, ce n'est pas puisqu'il abonde de la kamingi, mais un homme spirituel, c'est un homme qui dépend de Dieu. Mutoyo yo misona etala ke pa ina nkolo, azala pauvre, azala riche, mais mutuana a dépendake pas dans Nzambe. Et la dépendance à Dieu amène une personne à prier beaucoup. Le fait de prier beaucoup, qu'au bon de l'homme spirituel, ce n'est pas un homme, ce n'est pas celui qui prie beaucoup, mais c'est celui qui dépend de Dieu, à dépendake pas dans Nzambe, et la dépendance de Dieu l'amène à prier beaucoup. Puisqu'il y a des bateaux qui prier beaucoup, mais nous avons si babungi sango. Nous avons pas attaché dans Nzambe. Mais et c'est d'abord attaché dans Nzambe et attachement n'a pas dans Nzambe ko benga et ko memangana lukaka Nzambe mingi pe na bonde la mingi. Alléluia. Kolo lobby et akola lobby prier sans cesse. Ko bonde la mingi ezali mala, mais faut nous attacher dans Nzambe pour tenir un homme spirituel. Alléluia. Amen. Gloire à Dieu. Tikete Nzamba fungola ngai na yo. Le richesse matérielle yango te zali koyeba na kotalisa ke naza malamu liboso na nkolo. Tokosama te bien aimé. Tokosama te na sena yango. Alors, église oyo nkolo abandeli lolenge kaka ayebaka na ko se présenter na chaque église. Église ya Laodicée, église moko ya mawa mingi na oyo nkolo azali koloba na tina na bango. D'abord, na l'histoire, panorama oyo ezali historique, fond historique ya ville oyo ya Laodicée esika église ezalaki nini pote nkolo aza kolobela bango na en référence na oyo ville wana ezalaki pe aussi balobi ke ville wana ezalaki ville moko prospère puisqu'il y avait 3 industries oyo ebandaki kofonctionner na kati ya mboka wana. Ya liboso bazalaki bato bandaki kopratiquer l'échange ya monnaie. Donc le lenge na tchaba na benga banque Lambert. Donc bato basala échange pe bazolia ba intérêt bazala bazwa ba faire ke na ba malam. To mona na kishasa bato ba sala ba change de monnaie. Bazalaki toujours ko ba intérêt na bango pe bandaki ko kende malamu. Deuxième chose, na ville wana prospérité na bango ezalaki na oba bengi industrie ya lin. Na ba époque wana industrie ya lin, les ezalaki na prix ya mutuya pe bazalaki ko mener vie ya malamu ba faire bana ko sala. Yango memaki bazala riche ville wana. Troisième chose, tango mona ite nkolo azali koloba tina na un colis na 318 bazali koloba ite que azolo belatina na un colis pour oindre tes yeux. Colis ezali kisi batiaka na miso. Alors église
ville wana ya Laodicée bakebaki na ko progresser déjà la médecine à tel point bana ko traiter déjà misu oyo bana ko benda bato mingi pona ko ya ko traiter misu pona misu à partir ya kisu bana na ko développer. Alors église ville wana ezalaki vraiment ville moko prospère. Alors ville wana ezalaki na problème moko oyo ezali problème ya mai. Alors problème ya mai bazalaki na yango du fait que ezalaki ville moko prospère basalaki ba canalisation pe mai bana ko zongo musika. Alors mai tango ezali koya na trajet wana tie ko koma na kati na ville mai wana ese komi tiède. Alors mai yo ekomi tiède mupaya tango koya amese na mai wana te eza tiède ya mabe soka ameli yango kaka ba akobwaka ngo mbala moko yo talaka mai eza tiède ezalaka penza bien te mai fo ezala mwa pio ainsi de suite. Alors suka nango akobwaka yango. Alors l'état ya église wana nkolo azali kolobela yango biloko azali kolobela oyo banda kolekela pe na kati ya ville wana alobi na tina na mai. L'état spirituel ya église ya Thyatire ezali lolenge moko mai na bo banda ekomela tiède. Qu'est-ce que signifie tiède? Tiède ezali état ya mutu oyo spirituellement azali na ardeur te, aza na zèle te, mutu moko aza indifférent, vie spirituelle na ye bongo kaka bien aimé, tantôt oui tantôt non. Donc mutu wana aza tiède, aza animé te na makambo na Nzambe, aza animé te. Tomona mingi ngana yaka na ngaka na maloba na ngai esili na kei. Donc mutu moko aza na ba conviction te na oyo ye azali koyeba na kotatola, il n'est pas convaincu. Donc en quelque sorte la conviction est la foi. Donc mutu wana aza te na makambo na Nzambe amipesaka na ye te. Yango bazotalisa état ya tiède. Donc azali ni chaud, alors église à Laodicée baza ni chaud ni froid. Donc ezali état ya eloko oyo ezali ya mai oyo ezali eza froidé eza pe chaudé na katikati wana. Donc il y a des chrétiens, c'est un chrétien oyo azali ni mupagano. Mais ce que pas y a christianisme comme chrétien, azape na ardeur te, ami pesa te, yazani na katikati wana. Donc yé les deux côtés, donc yé côté azate, côté pas azate. Donc aza mundimi aza sans position. Sans position, donc aza déterminé te. Aza mundimi azali indifférent. Mutaza na différence ta bazolo banaye, yé kuna ayoki neti ayoki te. Donc aza neka bongo ami pesa kate. Mais eza état moko spirituel ya mabe. Yango nkolo azali kolobanatina ya église oyo ya Laodicée. Alors kolo azali koyebana kotalisa bango ke nakosanza yo lolenge bapayo bana wana église bana wana ville wana Laodicée soko ba meli ba wana ba sanza yango abi nakosanza yo na monoko na ngai nakosanza yo potoza sans position ezo yebana te. Il y a des chrétiens boye bakate ke aza chrétien to aza chrétien te aza ne kandi ngona ndingo leko tuno aza chrétien mais komona ya mipesa kate aza ne kandi ngona il n'a même pas le souci de son salut. Il est toujours comme ça. Donc aza ne kandi ngona et ba chrétien wana mingi soko tuniye azangi o assurance babenga l'assurance du salut. Yo kota lola na yibite Nzambe ka mutayebi na yebi soto yoka hango do yo zana na mokili o se prépara te poto kota lola o yebi teke soto kota lola o yebi angote. Pourquoi? Parce que ozana ardeur te na makambo na Nzambe, oza tiède na makambo na Nzambe. C'est pourquoi oza assurance ou des alités. Mais comme chrétien, tant que nous sommes ici dans mokili, faut nazala na assurance ou ana du salut. Pourquoi? Parce que je crois, j'ai la conviction na kati na motema na ngai. Naza na conviction, le Saint-Esprit rend témoignage
à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu, bien-aimés. Alléluia. Le Saint-Esprit parle dans nos cœurs. Le Saint-Esprit nous touche. Nous avons cette conviction-là. Nous avons la conviction, nous avons convaincu, nous avons la kondima wana ete Christ ayenga na ye longo ya wana mibongisa maka mokolo na mokolo. Na milenge la mokolo na mokolo boye na Yesu Kristo. Et mutu a milenge la mokolo na mokolo, ay milenge la mokolo na mokolo azalaka na assurance wana. Mais pourquoi na kat l'église ba to bazana assurance terre? Il y a salut. Il n'est pas sûr. Frère, au côté là, ayebite. On a yebite, nzambe kaka. Yo fomi yebela ngo sikoyo. Ezali pona kolobate. Mais ezali pona ba conviction nga na zana yango. Ezali puisque maloba na nzambe vandi kati na ngalo ko l'église à Philadelphie. Ezali puisque naza ko renier kombo na Yesu Kristo te. Naza ko tambola na yango. Bisika niso nazo kende kombo na Yesu Kristo na monoko na ngai. Nakobanga batute, nakobanga benemite, nakoloba. Que naza chrétien. Il y a des chrétiens, il a même peur, quand même na mosala ba ki yazala chrétien. Oza mundimi ya Philadelphie. Tikete mukona lelo. Na iba na ko se repentir. Fona zala na zèle. Foto zala zélé pona nkolo na biso, pona nkolo na biso, pona foi auto zali ko confesser. Foto zala na zèle wana l'olenge église primitive ba wanga na ki Yesu Christ te même ba persécution ba wanga na kite ngana persécution na no yete. Mais il y a combien de personnes bazana difficulté même à cause ya ko tali sete naza même chrétien kakoyo. Église ya Philadelphie, église ya Laodicée. Ni chaud ni froid. Iyazane na katikati, mundi mia katikati. Mundi mia katikati. Na alinko sali lokote, mundi mia katikati zèle ezalité. Yango kolo azali ko bana ko reprocher l'église oyo. So ko zala tiède na ko sanza yo. Banda ko taleta na yo. Lolenge nini opusa na kipa na nzambe. Qu'est-ce que tu ressens na motema na yo pona ko yoka même maloba na nzambe? Ozala kana empressement? To mona ke na olembi na bayi mateye sila kaka. Ke basoko zala ne sengote ya ko yoka la voix du Saint-Esprit. Keba na seneloko wana. Longwa kozala mundimi oyo ozangi la position. Alors kola azali ko bana ko continuer ko lebake na 17 la binzo parce que tu dis je suis riche. Ndena la bagete avoir de biens matériels. Elingo laxate que eza richesse spirituelle. Pote le saliba somba kayangote. Le richesse spirituelle bazwaka ona lolenge bazwaka na matériel te. Soko za na mbongo na yoko kwazate ke noko somba lola. Okosomba ngote. Okosomba lobiko te bien-aimé. Je le dis surtout na bato mingi ya mbongo to mona bango même na l'église, surtout dans l'église protestante à l'époque. Okomona bato moko boya mbongo baya na kati na église ba mibengi bango ba donner. Ba pesa bango kombo ba donner, bazwa position na kati na église. Mokomona bato ba tambola bien te. Mingi na bango na tambola bien te. Mais musala na ye boko tonga église azu mbongo apesi. Boko sala boy azu mbongo apesi. Mais marche na ye za malamu te. Azo kanisete ako sombe église. Repends-toi si tu es dans cette position-là. Le fait de donner la dîme, yangote ko somba eko disolola. Okota lola bobele tangu yo ndimi Yesu Kristo ozana kondima ogarda okino na suka. Okota lola bobele tangu ozotambola na vie ya justice. Ko sala misala eza malamu, ko pesa eza malamu, me yangote mutu ezokotisa yo lola. Tokota lola posi tundimeli Yesu Kristo lokola nkolo pe mobikisi na biso. E misala ezali ba evre ozali kolanda sima. Muto deja sa ndimeli Yesu Kristo misala malamu eye, via justice eye. Mais tant on azali ko sala reproche pona bato bakanza kende mbongo na ye mte kusi akosomba lobiko pona mbongo na ye, bangonde nazali koyeba na kolobela. Batambola kana kondima te, batambola ka mingi. Batala kaka oyo ndenga pesa ka mbongo ne église ba lata kombo batuana. Papa Songolo ya pesa ka me marche na ye. Eza malamu te. Mais ye mbongo na ye kaka yango tiaka. Mbongo na ye kaka tiaka zo kanza kosomba.
pasteur tango moni mutu amotele wana kozwa kaka mbongo na ye te kotalaka te kaka soki mbongo ebele azalaka kopesa sunga ye lobela ye parce bato wana mingi bapasteur tobangaka kolobela bango sino te akokende akopesa susu te akende soki aboyi kobongola motema akende nzambe akoyeba na kopourvoir na mosala na ye mais lobela ye solo tata songolo tika makambo oyo frère songolo tika makambo oyo mais bato oyo totusaka bango te bakoma lokola bentouchable moko boye parce que ye mutu afutaka mbongo église ye mutu atongaki église ye mutu asalaki oyo alors moye balobela ye eza te mais mutu yango marche ne eza nango malamu te mpe basunga ye te azokonte na mbongo na ye nkolo azali koloba na église oyo église oyo ezali riche tokeba la spiritualité ezali kotalisa te na église bâtiment ototongi ya kitoko lelo bazotonga batemple ya kitoko sonorisation moko ya kitoko c'est yango te ezotala sa spiritualité église koko ozalaki eza très commode mais yango te ezotala sa spiritualité ya baoyo baza kuna na kati nkolo aza na posa ya spiritualité parce que les spirituels basomba yango na mbongo te église oyo bazalaki na confiance ya bango moko ya mbongo na bango balokolo alobi que tu dis que tu es riche autosuffisance je n'ai besoin de rien alobi na ana posa eloko te ntango nazotanga ngo na babible mosusu balobi te bazoloba que tu dis que tu es riche que je n'ai besoin de rien naza na posa eloko te les richesses eza bien mais tokeba mingi tant que comme na bozui malamu que tant naza pauvre naza attaché un homme spirituel est attaché à Dieu naza attaché de Dieu comme pauvre naza attaché de Dieu même tant que bozui zoya mingi tant naza pauvre naza attaché na Nzambe mabondeli azosenga Nzambe soka pamboli mona ye frère lelo tosana jeune akomona na tena keneki ba faire frère lelo tosana jeune prière amona ni te oni na kendaki ba faire soko tie ba faire liboso Nzambe obungi église à Laodicée bien aimé ba bra balaki ba richesse na wolo batekene ko na richesse za mabe non ni ko za la pauvre za vertu non bien aimé mais to apprendre ko vivre ko za na confiance na Nzambe to apprendre ko za la tâcher na Nzambe na pauvreté pe na richesse naza toujours attaché na Nzambe nazo dépendre na Nzambe parce qu'il y a des pauvres aussi parce que attaché na Nzambe il y a des riches aussi au baza vraiment attaché na Nzambe malgré richesse na ye mais il y a mingi ya bato ba riche c'est pourquoi la Bible parle très mal aussi na ba riche non bazolo bila mingi ba riche mal kolo Yesu Christ azo banda yimo kalabi kende il est difficile à un riche d'entrer dans le royaume des cieux pourquoi parce que riche mingi mutema ne kanga makana bozuna ye ami pesa ka mina bozu oli azala attaché na nkolo mais les Abraham balai ba pauvreté mais bazala ka attaché na nkolo malgré leur richesse batiaki mutema na bango na richesse te o ezali oyo ekobungisa éphémère oyo ekobebisama mais balukaki richesse ya solo yango nde nkolo azali kolobela na tena bato wana yango nazali kolobela yo tantôt za ko prospérer ozotia confiance na ba richesse na yo mingi bazalaki akokangama mingi bakiti nazo ka exemple ya biso moko oyo Dieu a fait grâce to ya bapoto oyo to benga à Kinshasa on était des bons chrétiens peut-être on était des bons chrétiens peut-être vie ba difficulté autozalaki na yango et même si comme ko sambela mingi to la na confiance pas na Nzambe to za na foi mais l'air to ye na poto l'air to comme na poto social les a bien nzala na poto ezala makambo na balala banzala te toujours ko zoelo kwa kolia komi makambo nyose komi obandi ko simba mbongo banda ko kalikila na poto abonisi batika nzela na Nzambe à cause ya commodité to ko kuta na poto banzala na vivre na kini yango soute do komi aboyo kuti soso soso mutu pe mona lie sosa mobim o balinga kolia lie pena sosa mobim
On a ça tantôt un diamant. Mais c'est quoi rien. Combien de chrétiens ils étaient des évangélistes à Kinshasa. Pas comme une poto, pas bongi. À cause, il y a bien-être autour de la poto. C'est pourquoi certaines personnes balobaka poto, et ça c'est métier, il n'y a pas de serviteurs. Donc les gens qui étaient des serviteurs au Congo, là comme une poto, commodité kuta, spiritualité sili. Mingi bakoyiwa. Mais na kati ya poto ngo kaka, biso ba misusu esika ka pe de telemi comme ba serviteur. Donc soki yo za serviteur na Kinshasa okome okoyi olembi. Ozasu na zèle te ozalaka nango. Zongela zèle ozalaki nango. Puisque ozali ko s'identifier na église ya Philadelphie. Oyo abi nyonso naza nango abo. Na bakini telaka la voiture. Nana oza na voiture. Tokumba kodo tokumba ba voiture nyonso to changer. Linga oya okangama na nkolo ozonge pa na nkolo. Nkolo azali ko bana kobenga ngai na yo. Donc toza ko s'identifier mingi na biso na église ya Philadelphie. Toza ko tia confiance na otozali na yango. Mingi tozo tia ba confiance na biso même na ba assistance sociale. Non pas na nkolo, mais yo confiance n'est pas assistance sociale. Non, confiance nanga fozala na nkolo. Confiance nanga na musalate. Ba faire eza malamu. Mais tikana tia nzambe liboso na nyonso. Combien de personnes bayaka mayanga nite pourquoi pour ça keli makambo na ya salaka. Non, nakoya mayanga na kende ki ko sala makambo na ngai. Na kende oza église à Philadelphie. Nzambe azali koloba na mokolo na lelo. Oza église à Philadelphie. Linga ozala taché na nzambe na bozui pe na bozangi. Le linga apôtre Paul azali koloba na Philippiens 4 10 12 kuna. Azali kolobelo konini azali koloba na yekoli ko vivre na bozangi. Na yekoli ko vivre na bozui. Na yekoli ko vivre na nzala. Na yekoli ko vivre na kotonda. Je puis tout par celui qui me fortifie. Jésus-Christ bien-aimé. Na koki et pas na nkolo na koki même na tangu na nzala tangu na attaché na kokoka même na tangu na bozangi na kokoka même na tangu na bozu te muté kolongola ngai na nzela na nzambe na kozala toujours constant bien-aimé. Ata bozu menaza eye menaza constant même na bozangi naza constant. Kozala mondimité o azali ko changer selon ba situation les amalamu situation les amalamu na bungi situation za mabe na zongili nzambe na bandi tobondela pasteur tobondela soki situation comme malamu na bungi babandi ko lukayo. Combien de chrétiens même na kati mboka bazui position comme ba député? Est-ce que bayaka suma bondeli bayaka sou na veye to na veye bayaka lisusu babongi okomona bango soute qui chrétienté la bango tikeleka ya maloba ya kombo nazala chrétien mais zelwana eke wapi église ya Laodicée mote confiance na ngai eke na mbongo confiance na ngai eke na bien matériel to keba na yango kozala na ba voiture kozala na ba bien matériel eza malamu mais faut kozala toujours attaché na nzambe tia nzambe liboso na nyonso ozui penza ke lelo jour toza na jeune prière ozui ba faire no tiango pembeni okangi soki biro na yolobi ngana ke kokumisa nzambe na bato bakenda na Dubaï par exemple bazolo bakende ba musulman ba priaka 5 fois par jour erne ya prière soki ekoki atiki magasin ye wana fukami atia maboko ko bandi ko sambela. Le chrétien pourquoi tu as langote? Jour où tu vas faire na yo, tu ne viens pas à l'église. Jour où tu vas faire na yo, tu aucune jeune prière. Jour où tu vas faire na yo, aucune veillée. Jour où tu vas faire na yo, bado ba faire na yo comme liboso. Keba église à Laodicée. Keba église à Laodicée, c'est qui confiance dans matériel. On colle le bien tu es pauvre. Tu es pauvre. Nkolo azali koyeba na kotalisa ye.
Je n'ai besoin de rien pour ce côté. Et parce que tu ne sais pas que tu es malheureux, misérable, osa pauvre, yo oyo, o tiki ko dépendre na nzambe, o tie confiance na yo na matériel. Osa pauvre, aveugle, miso kufa, tu n'as pas de révélation, tu ne vois pas loin. Ozotala kaka o eza matériel, o eza ya mokili, mais o ekoleka. Miso eza ya kokufa. Et ni bolumbo olata bilamba te spirituel. Et conseil kolo azali ko bana kopesa. Soki ngano tozana etawana. Conseil kolo azali ko bana kopesa. Je te conseille d'acheter de moi de l'or éprouvé par le feu. Ata uzana ba or na ebele ya mokili. Eko tikala. Ba or wane ko bebisama. Mokili ekoleka na biloko nyonso wana. Nkolo apesi biso biloko ato sepela na yango. Mais mitema na biso ezala tachete na biloko wana. Alobi conseil aza kopesa yaka kosomba epai na nga. Esomba makana mbongo te. Alobi yaka kosomba epai na ngai. Or ya solo éprouvé par le feu. Le linga apôtre Pierre azali koloba. Donc la foi. Apôtre Pierre azali koloba. Na 1 Pierre 2. Azali kolobela biso yango na 1 Pierre 2. Na 1 Pierre 2 kuna azali koloba na biso eloko moko. Non, na 1 Pierre 1, s'il vous plaît. Azali koloba na biso na 1 Pierre 1 kuna. 6, P7. C'est là ce qui fait votre joie, quoi, maintenant, puisqu'il le faut, vous soyez attristés pour un peu de temps par de diverses épreuves. Afin que l'épreuve de votre foi, la foi là, plus précieuse que l'or périssable, l'or tout le monde a le cana, qui cependant est éprouvé par le feu. Ah, na mukiliba prouvaka l'or na moto. Pour ne pas pur, pour se purifier. Et pour résultat la louange. Donc, la foi est koleka l'or otozali na ngona mokili. So okoko na ba or rebelle, mais la foi ba somba kango te na or ba or no anozana yango. Kake pa na Yesu Kristo. Yoko yokozwa yango. L'espirituel ozonga pa na Yesu Kristo. Na ba o bazana kondima. Bazwa pa na Yesu. Okozwa na mbongo te ba or no wana eza périssable koleka. Mais eza périssable or wana. Alors faut naïba na komi pesa epai na nkolo la foi eleki yango. Yango nkolo azali ko bana kotalisa ke yaka kosombe epai nanga. Poto yoza la riche, il y a net église à Smir, bazana bango pauvre mais malabi kola bi baza riche. Pourquoi? Parce qu'ils avaient la foi, ils étaient attachés à la foi. Et foi eleki or oyekoleka. Bien-aimé, toza l'attaché na nkolo. Ezali toza na kondima to garder l'évangile to garder maloba na nzambe kino na suka. Eza richesse monene kozala na kondima. Et puis azali ko bana ko bakisa ko banene ni kende. En fait que tu deviennes riche, donc la foi ou azana foi azana richesse c'est pas un nkolo, richesse spirituelle. Et des vêtements blancs, ya ko sombe pa nanga bilamba ya pembe. Molinga mikati na Yesu Kristo. Bilamba ya pembe wana, okosomba oka pa na nkolo. Les habits de justice. On va les habits de justice. Ezali na ba o bazali ko bana ko mener une vie juste ba na droit na yango. Tant que soki to tangi na Apocalypse 19 par exemple, Apocalypse 19 bazali ko bana ko lobela biso na tina na ya annonce libala ya nkolo. Bazali ko lobela biso na tina na yango. Alors kuna bazali ko lobela biso nini? Bazali ko talisa biso loko ya motu ya ko loba ete na tina na église l'air toko passer na nonce ya nkolo. Na chapitre 19 wana bazali ko yebisa biso yango kolo azali ko yeba na koloba na tina o etali bakopesa na moto moko o bako tokozala na nonso wana bilamba ya pembe.
elamba ya pembe o bakopesa biso ezali ko signifier que ezali ko signifier misala malamu, donc robe de justice oyo nkolo akopesa moko na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, to mukolo wana ngai na yo tozanga bilamba wana te. Tozanga bilamba wana te oyo nkolo abongiseli biso wana ye akozonga. Ezali eloko ya motuya bien-aimé, ngai na yo to se preparaka mokolo na mokolo. Balobi na biso en Apocalypse 19 wana 8 balobi na biso, et il lui était donné à qui à l'église de se revêtir d'un fin lin. Donc Apocalypse 19 8, d'un fin lin éclatant pur, car le fin lin ce sont les œuvres justes de saints. Misala ya malamu ya basanto. Donc église ya Laodicée azabo lumbu pote misala na ye ezalaki malamu te, abanako sala misala malamu te. Yango wana baza bolumbu liboso na nkolo. Alors bilamba wana eza conduite ya ngai na yo ya mokolo mokolo, conduite juste. Yango mokolo na suka toza na droit wana kolo akopesa moko na moko bilamba ya pembe fin lin robe wana tolata yango mokolo ya nonce ya nkolo akopesa na église. Alors to mérite yango na nini? Na misala malamu o tozali koyeba na kosala. Juste, les œuvres justes. Alors, l'église à Laodicée, bana kotambola injuste. Toyebi ka mingi na le belana bata ba faire. Ba faire tout ça la honte ngeni. Ti ozomona na kende batumi ta ozomona za muta azana mosolo. Eza impossible te. Mais za raro mona muto azana mbongo. Ke mbongo wana zuya ngona ndenga malamu. To azozwa bambongo wana ndenga malamu. Eza raro. Mingi komona kaka makambo moko injuste kota na kati, corruption kota na kati, bandaka landaka kabato mona kendo bazana mbongo, bozo mone mutu mbongo, me komona kana na ba faire na yiwana toujours makambo mabeza la kuna na kati o bango basalelaka. Alors nzambe alikana kosunga biso na tina na yango bien-aimé. To somba epai na nkolo o ezali les œuvres justes pour ko somba robe wana, afin que tozala vêtu, tozala bolumbu te, tozala misala malamu, un collier pour oindre tes yeux afin que tu deviennes riche. La révélation bobele nkolo mtapiaka vision epai na moto, révélation ozala miso akokufa te, moto aza na révélation ayebi bisika ya za kokende, muto miso eza kofunga mayeba bisika za kokende. Mais muto aza na révélation du Seigneur te, moyen azoyeba te place azokende. C'est pourquoi azotala o eza na se. Olie miso netala likolo. Le linga apôtre Paul azali koloba na Colossiens 3:1, soki to se kwa kina Yesu Christ to luka biloko ya likolo. Miso na biso etalisa na biloko ya likolo no biloko ya se bien-aimé. Nzamba pambola yo na oteli kinoko mukolo na lelo bien-aimé. Et moi je reprends et je châtie ce que j'aime, et donc du zèle. Tozala zèle kozala na rapidité makambo na nzambe. Kozala na empressement na makambo na nzambe. Et répands-toi. Makambo na nzambe tozula ngo lolenge nini. Tolongola bolembu o totambola kana ngo na makambo na nzambe, tozala na zèle, tosalela nzambe avec zèle. Ti bozo mona pena que frère ou sœur azana courage na makambo na nzambe, azanga te na makambo na nzambe, azali wana. Donc tozala vraiment na courage na makambo na nzambe. Pe pona kosukisa, voici moi je reprends et je châtie ce que j'aime, et donc du zèle et repens-toi. Tu m'as causé le repentir. Voici je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui. Je souperai avec lui et lui avec moi. Église o ezanga communion. Potengana za na vie singena za na communion na nkolo. Verset o balobili yango ba pakantu me balobili yango l'église ya Laodicée. Communion ezalité eza église o tient nkolo na porte. Mais biso esengeli tozala na communion na nkolo. O na kosala nyonso ezala pour la gloire de Dieu. Que Dieu vous bénisse
promesse ezali oyo nkolo apesi na chaque église na balongi ngai na yo tozala balongi totelema tozala ferme mokili emema biso te tosidentifie te na mokili mais tosidentifie na nkolo nzambe apambola yo yo oyo uti kolanda message oyo kimia na nzambe eumela na moko nzambe asunga biso matoyi na biso molimo efungama tokoka comprendre nini azali koloba na biso mokona lelo na kati ya lingomba. Seigneur notre Dieu, je te remercie pour ce message, Dieu. S'il y a quelqu'un, Seigneur, oyo ayibi na koyoka message oyo nkolo nzambe na nguya fungola matoyi na ye nkolo toyeba tozali esika nini pe tozali kokende esika nini wolo ya solo tosoko kosoma mobele epai na yo nzambe robe ya solo tokosomboka epai na yo nzambe bisika mosusu ezali te nkolo oyo biso tokokende soki epai na yo te nkolo nzambe natondi yo na oyo ozali koloba biso na mokolo na lelo combien de fois tozali kosala lelo na bolembu combien de fois tozali koparticipe te na makambo oyo ya yo nzambe totie liboso bafere na biso liboso mais nzambe elimbisa biso sunga biso après avoir ya koyoka mateya oyo de changer notre façon de voir les choses peut comme la responsabilité na vie chrétienne tozali koba na komema nzambe yo ozala liboso na nyonso oyo tokoyeba na kosala mokili ezonga nsima yesu kristo ozala liboso kati na bomoi na biso yesu tozali koba na kotatola ezala réel vraiment kati na bomoi na biso na nyonso nkolo toyeba na kotia yo liboso misala na biso na nsima bozwi na biso na nsima nyonso tokoki kozala materiel na nsima mais kristo yo nde ozala liboso na nyonso na nkombo na yesu masiya tobondi libo pe tolobi amen. Kolo akumisama pokwa malamu butu malamu na moko na biso nzambe apambola yo yo oyo uti kolanda message yango pe ba oyo bakoba na kolanda biso na nsima nzambe apambola moko na moko amen.